Cette décennie a commencé avec beaucoup de tumulte. La mort et la maladie a touché plusieurs personnes autour de nous. Mais malgré ces débuts difficiles, nous pouvons marcher avec Jésus et avoir un cheminement parfait. Ensemble, dédions cette nouvelle décennie à celui qui peut tout changer. Car dans toutes ces choses, nous sommes plus que vainqueurs par celui qui nous a aimés. Avec détermination et foi, venons au pied de Jésus et prions. Quel est le time? Donne-moi cette décennie! Shalom peuple de Dieu, shalom ba Nzambe partout où vous nous suivez. Topesi bino mbote na kombo na Yesu. Nous sommes heureux d'être ensemble avec vous na émission Oyo. Tosenga na bino ozala vraiment attentif pour na message Oyo. Mosali na Nzambe à retransmettre à biso. C'est pourquoi nous sommes ensemble avec le révérend pasteur Christophe Nandou à qui nous disons bonjour. Bonjour. Okay, nous sommes très heureux d'être avec vous. Merci beaucoup, que Dieu te bénisse. Amen. Amen. Message nini okokina noko pesa na ba Nzambe o ba bandi kotala biso sikoyo. Message nini d'encouragement memeli bango. Message to kopesa na ba nyonso bazolanda biso ezali koyebisa bango ke Yesu aza na bomoi. Amen. Babanga eloko te tala 5 mois tolekisi na confinement. Nzamba abateli biso abundeli biso baninga mosusu bakufi donc lokola biso toza na bomoi c'est que Nzamba aza na projet ya malamu mpona ntina na yo moto okofaki te po Nzambe moto apesaka liwa apesaka mpe bomo soki abateli yo ti lelo oyo c'est que nano asilani na yo te. Amen. Ok, donc yo moto oyo lembaki yo moto ozalaki na ba problème. Message on a quelques secondes oyo et peso surundi mape makasi ya Rolanda biso. Amen. Et nous croyons que vous avez aussi un message un peu particulier oyo to limito partager na tant oyo le monde peuple de Dieu bazolanda biso. Oui, toza na message ezali par rapport na musala oyo Nzamba apesi biso église mera toza kobongisa jeûne il y a 40 jours et 40 nuits. Jeune wana ezali kobanda na mikolo ezali koya le 19 octobre tokosilisa le 27 novembre. Jeune ango ezali pona nini ezali pona prendre possession ya décennie 10 ans oyo ezali koya liboso esengeli koyeba ke lokola toza na 2020 compteur ezongi a zéro. Tolingi to bandela lisusu ko compter 1 2 3 4 tina 9 tito ko koma lisusu na 0. Alors sikoyo bambula nyonso eleki esali pe 10 ans compteur ezongi na 0 lo Nzamba apesi mutu nyonso grâce pour tango eza polele pour tango eza liboso na biso do tokobanda soko compter 21 22, donc eza 21 te pona ngai to bandi ko compter sur 1 2 3 4 5 6 7 8 9 to komi susu na 0 sikawa décennie oyo ezali liboso yango oyo nde tozali kobongisela 40 jours 40 nuits po ete bomoi na yo na ya ngai etikala ndenge moko te nde message oyo tozali kopesa yango pona tina na bana nyonso na Nzambe pona tina na bana nyonso ya mera o bazali kolanda biso à l'étranger
oyo bazali kolanda biso na Kinshasa to na baprovince boye bakoka na komibongisa mpona jeune ya 40 jours et 40 nuits oyo ekobanda le 19 octobre tokosukisa yango le 27 novembre oyo nde message toye nango mpo tokoka na kokabola ensemble. Ah ok, merci beaucoup. Révérend, question na biso ya liboso eza pourquoi seulement 40 jours? Aurait pu pour 10, 20, 30, 60, 100, mais pourquoi seulement 40 jours? Merci pour la mutuna na yo. Pourquoi seulement 40 jours? 40 jours, les alliés gènes bibliques. Moïse a sala 40 jours, le colon Ngomba, Zakoli a Tazako Melate, pour Nzambe a pesaye ba révélation. Nzambe yemo kwa pesi rendez-vous, a matana Ngomba, bakende ko solola. Lelo tuzana ba 10 commandements, tuzana ba loi makambu nyonso bazakoloba Moïse. Oyo mibeko Moïse azwaki yango po Nzambe akoma. Nzambe ye moko akomeli ye na tablette, akomeli ye na libanga. Esali 40 jours. Po Nzambe alingaki abongolisa makambo. Abanda makambo ya sika. A organiser Israël. Israël bakoma libota na Nzambe. Batambola na mibeko na Nzambe. Esengi Nzambe 40 jours na 40 nuits bango mibale na Moïse. On habite ceux qui peuvent ange bazalaki wa. Omoni Nzambe a isolé Moïse. Alobi na ngomba wana ata nyama akoleka te. Même ndeke pumbuka kite. C'est que ba ange bazalaki tout autour ya ngomba wana pona ko veiller ni nyoka ni nyama nini ata ba nyama bazalaka na ngomba wana bango tu bakimaki ba miselekete ba nyoka tout balongwaki. Nzambe batikali kana Moïse. Donc 40 jours parce que les angèles moko biblique 40 jours les angèles basala kango pamba te. Les angèles ya destiné. Mutu soka sali yango c'est kazo bonde la pona tina na destiné. Tala Moïse akufa, Moïse akenda, mais tutikali na ba commandement kino lelo. Mutu ya mibale waye ko sala jeune ya 40 jours Jésus-Christ. Pour le ministère na ye mobimba po akende tine kulusu kokotisa bomo ya sika ti église ya kobota asali 40 jours. Après 40 jours 40 nuits namoni de place Yesu asalaki maboni eza pona destiné 40 jours eza pona tina na makambo ya minene eza jeune biblique ndenge otuni biso tozwi lolenge ya Bible ya wana tozali kosala jeune wana eloko ya mibale ya misato pe ezali kolakisa ke biso église mera avant na tobanda église oyo Nzambe arekomandaki ngai tosala 40 jours yango tosalaki 40 jours na ebandeli église wana église nani tofongoli baporte te tozalaka mwa bato ndambu tobandi kosambela ti 40 jours 40 nuits ntango tosilisi yango nde tofongoli baporte tobengisi bato eza bajeune basalaka yango pamba te so moto asali yango eza mpona makambo neti mpona destiné mais awa tozosala yango parce que décennie 10 ans eza ebele na 10 ans makambo ebele kosalema makambo ebele ekobongama yango wana esengeli tokotela yango jeune ya 40 jours. Ok, wana opesi biso penser à Moïse, opesi biso penser à Christ, siko mpona biso na temps oyo ya lelo parce que bazolanda biso partout dans le monde entier ezaka na Congo te na temps na biso oyo qu'est-ce qui est caché derrière ces 40 jours? Alors na temps na biso oyo ezali caché derrière 40 jours ezali d'abord tozali kosenga Nzambe apesa biso décennie. Décennie oyebi neti naza boye dans 10 ans nakozala na âge moko boye. Même yo pe dans 10 ans okozala na âge moko boye. Bandeko tu bazolanda biso babakisa nanu 10 ans na bambula na bango bakozala ndenge nini. Mwana wa botami lelo aza na 1 mois. Dans 10 ans akozala déjà mwana 10 ans. Akozala déjà asali ki ba maternelle aleki akomi peut-être même ba 4e primaire. Ozomona ka komi mutu mobimba. Donc oye bombani sima ya 40 jours ezali kaka
mabondeli oyo tozali kosala mpona kosenga nzambe apesa biso décennie 10 ans to makambo ya minene oyo ezali kobomana barevelation eza ebele tokoya kofongola yango ntango bato bakoya liloba na nzambe ezali makambo priere ekozala mpona ntina na 40 jours wana. Donc bref mpona kopesa réponse na yo oyo ebombani ezali kaka kosenga kosenga na nzambe apesa biso décennie wana. Merci beaucoup révérend. Mais nazana pour ça au fongola supa dazolanda biso na ndako ba comprendre biso toza batu na nzambe to bondelaka déjà toza na église nzambe mutakeli biso nzambe mutabengi biso siko apesa biso lisusu décennie yango ndenge nini? Oui, apesa biso décennie parce que omoni bato omoni neti lelo eza na dans 10 ans mituka ekobima tobandaki mokili tozala na internet te baprojektaki yango ke na 2000 autant ou bien na 1900 autant eloko boye kosalema déjà baconcepteur ya mituka basi bayebi ke na 2025 mutuka boye ekobima munduki boye ekobima eloko boye ekobima baza déjà na kati na laboratoire biloko wana bazobongisa déjà baprojete yango mpona bambula ezali koya bo biso mpe bakristo dans 5 ans okobala dans 10 ans okobala dans 5 ans dans 10 ans okobota okozwa mosala okosala voyage makambo nyonso esurprendre yo te il faut sikoyo opréparer oyo 40 jours oyo ozoprépare déjà libala na yo peut-être dans 5 ans oza na posa obala to obala soit peut-être dans 5 ans okosilisa classe oza peut-être na 6e des humanités lelo olobi dans 5 ans il faut nasilisa classe nazwa diplôme ya licence mais nyonso wana ça se prépare parce que kobanda lelo ti 5 ans oyebi te basurprise nini ezozela yo motu moko te ayebaki te ke covid ekobima bato tu bazalaki na baprojet tala tosali 5 mois confiné donc esengeli mutu apréparé bato baza na baprojet baza na baprogramme l'homme propose Dieu dispose po nzambe adispose makambo oyo yo oza nango bosenga neti nalobi wana mosusu aza na programme keno ngai ndenge naza boye dans 3 ans il faut na voyager nakende place tel mosusu azolona bilanga alobi dans 5 ans dans 10 ans esengeli nakoma motu monene mais nyonso wana na 40 jours nde tokoya kolobela yango nzambe po ete nzambe akoka na kosala mpo nzambe ye moko alobi senga ekopesamela yo boyo ozosenga te ozaka na baprojet ozaka na baprogramme c'est bien mais siko baprogramme na yo wana soki osoutenir yango spirituellement te soki oappuye yango spirituellement te okomona mpe ekoeshue mais soki oappuye yango spirituellement soki otia yango na kati na mabondeli nzambe lokola ayokaka nzambe lokola asalaka okomona ke na baperiode wana oyo ozokana likambo esalema likambo mpe ekosalema. Pourquoi Jésus avant banda ministère na question na yo tuni Jésus aza nzambe mais pourquoi avant banda ministère il faut nano akende kobondela 40 jours pe prière oyo asambelaki batikala kokoma yango na bible te mais je pense que akende kosambela mpona ministère na ye ya 3 ans et demi 3 ans et demi oyo fala asala na ministère akende kosambela mpona yango na 40 jours et 40 nuits akenda kosambela mpona yango do biloko tu ezalaki kokomela ye eza biloko deja asa ayebaki ayebaki ke kozala boye 40 jours wana 40 nuits asalaki wana nzambe deja asa apesaki ye nyonso asa planifie nzela na ye donc 40 jours 40 nuits tozokoya kosambela malgré ke tozali bana na nzambe 40 jours ezali mpona koplanifie liboso na biso mpona koplanifie nzela na biso mpona koprograme makambo ndenge esengeli mpe ndenge ekoki donc motu soki akozanga jeune oyo vraiment aza moto aza koreve mpo motu nyonso akoreve ozoreve makambo ya bien ozoreve na kobala ozoreve na kobota ozoreve na kokende lola ozoreve mais oyebi te bitumba nini yo kokutana nao mais 40 jours ya prière 40 jours ya jeune ekopeso makasi atokutani na bitumba olonga yango. Okay, donc si nous avons bien compris révérend eza kono na 40 jours oyo tozoya ko préparer 10 ans elongo na nzambe donc biso
na nzambe ensemble tozo créer monde na biso pour na 10 ans ezoya. Oui, 40 jours tozo koya ko préparer do mutu nyonso aza na ambition. Ata mutu aliboma aza na ambition po ayoka kapenzala. Alukaka pe kolia. Mutu aliboma moni azokima mutuka. C'est que mutu nezo sala. Mutu tout aza na ambition. Mutu tout ako rêver. Mais ba rêve nyonso tende lata kanzoto. Sikopo ba rêve wana elata nzoto, il faut associer nzambe. Dans 2 ans, bakisa na net bato bazolanda biso. Dans 2 ans okozala wapi? Dans 5 ans okozala wapi? Dans 10 ans okozala wapi? Peut-être okozala na projet, okozala na programme, ozana vision, ozoko rêver ke na kozala bona kozala bona kozala bona. Mais soko ko bongisa ngona nzambe te en avance. Omoni ke ko koma mbula wana eloko moko pe salamité. Yango tozoko ya ko bongisa 10 ans elongo na nzambe. To bandi compte à 0. 1 obongisa ngona nzambe. 2 obongisa ngona nzambe. 3 4 5 ti na 2029 tozongeli susu à 0. Alors kosenga oyo ozo senga makambo oyo lingi esalemela yo ozo senga ngwe pa ina nzambe po soki yo kosala te eza na batu deja oyo batu ya molimo oyo deja basi programmer pe makambo pona décennie peut-être pona vie na yo pona libota na yo yo ko banda ko bika ka ba conséquences. Mais soki yo pe oza moto spirituel il faut yo pe okota na molimo elongo na nzambe bo planifier bo solo la na nzambe oyebisa nzambe nga na lingi ezala bo nzambe pa yanola yo te ekozala boye te ekozala nde boyokani ale bokotambola sikawa 10 ans wana bokende kosala yango eza miracle kosalema. Ok, merci beaucoup. Papa, bon, na ndenge ozo expliquer biso, ça nous donne vraiment envie, ça nous pousse na éviter so ibandeko bazolanda biso bazo yoka vraiment chaleur wana kati na bango. Mais ça donne envie à ce que biso nyonso to participer na programme. Na yebi que bana ya mera bato bazana Kinshasa bon na suka émission to couper sa adresse église mera. Mais ceux qui sont à l'étranger, ceux qui sont dans la province, comment faire pour participer na programme au bango pe nzamba pe sa bango 10 ans. Bon, eza programme to bandiango na nzambe. Oui. Bato bazali musika bato yo bazali na ba province bakoki kolanda biso na ba réseaux sociaux parce que toza na compte Facebook na biso église mère officielle la base ba kobiango wana mba bato bakotala na kati na bako ba culte ekozala ekotindikama na kati na banzela wana na ba réseaux sociaux. Et puis na ba réseaux sociaux ba WhatsApp ezali bato bako kolanda ba Zoom ezali bato bako ki kolanda bato bako zala connecté bato nyonso bako ko benga biso ba bazali musika tozana bana mera ebele baza à l'étranger biso baza na ba province ba landaka déjà même ba culte na biso par compte Facebook na biso ou bien page Facebook na biso église mère officielle bako landa sans problème. Papa, problème ezaka ba landa to il faut pas participer pe na ba condition o etami pour bénéficier de la grâce oyo nzamba déposer na 40 jours à prière. Oui, esengeli bakota na kati na musala bakota na mabondeli mutu nyonso akota na mabondeli parce que eza mabondeli pour na décennie oyebi na mokili na molimo nzamba azali atie ba temps atie ba saison. Pourquoi to bandi 0 ezozonga pourquoi c'est que bapesi mutu soki tokoloba lokola bato ya mokili bapesi mutu nyonso lisusu chance. Compteur à 0 compte à rebours to bandi lisusu 1 2 3 ti tokokoma na 0 donc yo mutu ozwaki te na décennie eleki okoki kobonga masikawa omoni bato musu bapambolami balinga musu babali balinga musu basali tozolobela makambo d'abord ya seawa mpona nanu tokelola te po esengeli nanu tobika wa malamu mutu abali mutu azwi musala mususu bobandaki naye atangi classe asili yo oza kaka boye dans 10 ans boye akomi atongi ndaku asali yo tikali kaka ndenge oza wana oza korefe bon sikoyo chance tokoloba chance epesameli mpe yo compteur à 0 donc okoki mpe kokota na mosala wana place nyonso ozali kolanda biso okoki kokota na mosala wana okota orespecte bacondition nyonso ya bajeune
bacondition nyonso ya bapriere ndenge tokosala bapriere intense okobondela nanu ndenge obondela te ozobondela 40 jours mais 40 jours wana eza ozomema 10 ans na 40 jours wana c'est ça. Donc eza vraiment mokumba monene oyo bato tozolinga tomema siko spirituellement. Oui, eza mokumba monene 40 jours ezomema 10 ans na 10 ans wana esengeli mutu ayeba ke makambo ebele ko changer. Même na inane kaka mutu oyo oyebaki lobi boy na inane okomona nzambe changer makambo na nyonso. Donc bana na nzambe faut pas ba rêver. Même Yesu ye moko alobi non bayekoli bayeko sambela akuti bayekoli baza ko discuter na papa moko boy na mwana na ye bakokite kobikisa mwana wana papa wana ayebisi Yesu Kristo. Yesu Kristo abondeli pona tina na mwana oyo papa alobi bademo ya mwana oyo babwaka ke na mai babwaka ke na moto me bayekoli bakokaki te bayekotuna nkolo babi me ndenge nini baesprit oyo resiste biso boye tomonaka yango eloko moke mwa petit moko boye mwana moke mpe aresiste biso boye. Yesu ayebisi bango kategori oyo ekobima kaka na kobondela mpe kokila. Donc c'est pour dire que ezali na biloko mosusu mpo oyo ozwa yango il faut gêner. Eza na biloko mosusu mpo oyo ozwa yango il faut prier. Eza na biloko mosusu mpo oyo ozwa yango nzambe asasalela yo ekoya boye osambela te ekoya. Mais eza na kategori ya biloko mosusu ndenge Yesu ye moko alobi il faut prier mpo ozwa yango. Il faut prier vraiment avec prière intense. Eza na catégorie mosusu ya biloko mpo ozwa yango il faut gêner penza o gêner nde biloko wana malgré que nzambe adisponibilize yango mpo na yo ekoya kati na yo kaka ntango yo kobondela yango wana jeûne ya 40 jours 40 nuits ezali mpo ete biloko oyo etikali makasi na bomoi na yo ekokana kobukana okokana kokota mpe ozwa yango. Ok, merci beaucoup papa. Révérend, régime alimentaire et aux ala nengeni to programme to banana na programme ya ba culte et aux ala nengeni na 40 jours oyo programme ya ba culte loko les 40 jours 40 nuits to kozala na culte chaque jour to kozala na culte chaque jour sauf samedi za mo pause po ete bato basokola bilamba basala boye mais to kozala na culte chaque jour eza na ba prière intense. Donc le sambo ya makasi donc wana nde programme to koyeba na kozala na et puis na chaque culte ba orateur ba koleka pona koteya liloba na nzambe chaque jour koteya chaque jour kobondela parce que za 40 jours na 40 nuits. Même mukolo wana ya samedi elingi koloba te ke jeûne ekozala te jeûne ekozala mais sauf que culte ekozala te parce que le coup là tout ça déjà na deux cultes donc c'est que pose ezala dimanche pour pose ezala samedi pour dimanche tout ça na deux cultes mobimba alors pour être kokana kokoka esengeli moi repos pour na bande ko mususu mais au courant semaine chaque jour les cultes moko ti 40 jours. Ok, merci beaucoup. Siko révérend pasteur Christophe Nan, régime alimentaire et anime. Régime alimentaire bon ezate ke tokoboma bato ou bien biso moko tokomi boma au 40 jours eza kilo 40 jours donc eza na régime eza na mikolo oyo tokoli ya bandunda eza na mikolo oyo tokoli ya bapatate eza na mikolo oyo peut-être mokolo mosusu tomelika mai ekozala sec te ebandeli ti suka lokola Yesu asalaki na Moïse likolo na ngomba te sinon te église mobimba tokokoya wakao donc ezali jeune moko mututu akokota po bato musu bazokende misala bato musu basala misala ya makasi ya mabende mokolo musu tokolia ba fruits mokolo musu tole ba ndunda ba légumes c'est-à-dire ba légumes nyonso matiti kaka mokolo mususu ba pomme ou bien soit ba tubercule donc eza jeune ekozala penza sec te mikola sec peut-être mokolo moko mibale misatu tout ça ainsi de suite pour qu'on permettre bato ke basambela bakende pe misala bakokana kozona. Donc programme est bon to surtout établir déjà programme na église déjà sur papier ba programme wana nyonso basi bachango sur papier mutu nyonso wa kolinga kokoya na église mère akokozwa yango sans problème pour ayeba semaine boye
ekozala régime boye semaine boye ekozala régime boye mokolo boye ekozala régime boye kobanga te papa bato mpe babanga te eza jeune équilibré mutu tu akosambela siko ndeko azolanda biso azobela donc ye pa koyi koparticipe po bato bazobela baza na mwa bainterdit ebele oyo akolia te oyo akosimba te oyo akomela te bakoki mpe koparticipe bakoki koparticipe parce que nzambe fo abikisa maladi na bango amen omoni maladi déjà ntango ye ezofrene mutu deseni akobika yango ndenge nini akomozela kaka bakunda ye alors esengeli asala mabondeli donc ekozala nde baprière intense ebele alors jeune ekozala penza jeune secte mutu azobela aza peut-être soukure bapekisi eboye mutu wana nyonso mpe akokota parce que régime moko équilibré mpe ezali akosala régime wana po ete amaintenir kaka cap ya prière nakopesa peut-être par exemple mutu aliaka fufu deux boules aliaka deux boules maintenant siko aye kokota jeune mais il faut quand même échanger akobanda obetaka deux boules wana te ntango mosusu na régime ya mabondeli tokoba bon yo mutu ndenge ozobela boye alors régime ya bato akobela tala boye peut-être ozalaki olia deux boules lia nano ata mwa boule moko ou soit demi boule ntango ozomela kisi na tongo demi boule ntango ozomela kisi na pokwa soki azomela kisi deux fois l'essentiel que moi eloko ezala na libumu akweyaka oyo te akufa moni mai tokomela mai eza nango na epekiseli okomela ata bidon mobimba ata fille mobimba okomela sans problème. Ok, merci beaucoup. namoni oza vraiment na posa nzambe atie posa okati na oyo bato ebele balanda baparticipe na programme ezali révélation nzambe apesi mpo na ntina na bato nyonso ndeko tozobeta masolo ya décennie décennie 10 ans 10 ans bato ebele tozomona tokomona bango lisusu te ebele bakosuka na nzela bana mike oyo lelo baza na ozogogola bango baza na 5 ans yebake dans 10 ans bakozala 15 ans misuku tokolekanga na yo molai tobanda otala bango boye alors ozomona 10 ans makambo ekosalema donc ekokoleka biso boye te totikalaka koreve en tout cas nakozala danger te il faut kopréparer yango même mpo na ntina na mboka na biso 10 ans makambo ebele ekosalema na Congo 10 ans kobanda lelo tikuna 10 ans makambo ebele ekosalema biloko ebele ekochange alors na bachangement wana yo kotikalaka ndenge oza boye te il faut makambo échanger mpe vi na yo échanger okotikala kaka eza na bato mosusu bakotikala kaka bongo ye abetaka kaka masolo aza mokristo yesu akufaka na ekulusu mpo na ntina na ye yesu asekwa yesu aza na bomo ye atikali kaka yesu ye moko mosala nini azosala na loboko na tata azosala mosala intercession avocat asalaka mosala nini ya kolobela bato azolobela biso chaque jour azoloba alo yo awa na se ozoloba te okangaka monoko nzambe aza tata na biso alobi senga ekopesamela yo beta ne kuke bakosala nini bakofongolela yo ozomona bato mosusu bazosambela bakendaka na baeglise mais vie ne ezochanger te azoprendre conscience te que pourquoi ça ne change pas epa na ngai bamisusu bakomi meme na zuwa na motema mabe mpo moni moninga kuna apambolami balonga kuna bango baza bato akisi te na 10 ans oyo na décennie oyo soki yo korejoindre biso même na musika oza déterminé parce que eza na barequête eza na baintention de prière spéciale mpo na ntina na kozwa possession ya décennie en tout cas naza koyebisa yo 10 ans frère Divenal 10 ans ntango okoya kotala ngai okokutanga ndenge naza boye te alors c'est ça il faut 10 ans après 10 ans 2030 nasala bilan soki ka vi nanga ekotikala ka modelo seke na ekotika bato mosusu na mokili question mosusu est-ce que c'est 40 jours oyo ya mabondeli 40 jours na 40 nuits po photos ala clair oui 40 jours na 40 nuits ya mabondeli oyo eza habitude to eza inspiration ou soit eza attaché na quelque chose pour 40 jours na 40 nuits oyo tokosala ezali d'abord nzambe apesaki révélation ntango abengi ngai na ministère mpo nasala église mère ayebisi ngai okosala yango te il faut sala nano 40 jours 40 nuits nasali mobembo nake libanda mboka naye kozonga nalinga na banda église mbala moko saint esprit alobi te oza na nyongo il faut nano sala 40 jours 40 nuits alors ba bien aimé bazalaki wana au moins 10 personnes n'expliquer bango nalobi te
neti tolingi tobanda église mais nzambe apesaki ordre tosala d'abord 40 jours et 40 nuits nde tobandaki na 40 jours 40 nuits siko na 40 jours wana église mère ebandaki na 2010 na suka ya décennie po tobanda décennie mosusu nde nzambe apesi biso recommandation tobondela mpona 10 ans tosisi 40 tokoti prière mosusu mpona kobondela mpona 10 ans korekomande 10 ans oyo tozokobanda oyo tokobanda nango église sikoyo ekoki mpe ke awa boye église ezokokisa 10 ans do eza lokola toza korenouveler contrat na 10 ans lisusu mpona 10 ans wana nzambe atamboli na biso asali makambo minene nzambe asali makambo ya kokamwa na kati na 10 ans po atamboli na église mère parce que tobandaki église tobandaki yango na mwa esika moko bo 5 mètres carré 5 mètres soki seri 10 mais lelo oyo nzambe asali na 10 ans makambo tosengaki makambo tolobaki nzambe akokisi ebele alors sikawa 10 ans wana ekoki tozobondela lisusu mpona 10 ans oyo ezali koya liboso eza na bato awa na kati na église bazalaki bacélibataire babota te nini te mosala te ntango église ebandi baye kokota mabondeli wana basenga nzambe pesanga libala pesanga mosala pesanga bana mais lelo oyo 10 ans bakoya kotémoigner donc 10 ans après nzambe apesi bango nyonso basengaki ekoki na bomoi na bango eza lokola bato mosusu baya kotika bango mais comment ye moto asengi makambo bo 10 ans nzambe apesi yango nyonso lokola dada asengaki libala nzambe apesi libala asengaki musala ya bien asengaki bana mosusu kutu ayebisi nga alobi papa nzambe ndenge nasengaki bana apesi nga na bonus apesi na bonus domoni ke mabondeli na ye ekokisami exactement biloko tout asengaki na 10 ans nzambe asalela ye ekokisami mabondeli ya buka lelo lamba lelo wana oui eza bien mais ba grand esprit basalaka biloko ya bongo te même nzambe avant yesu aya tala na toza na Genèse chapitre 3 nde nzambe azolaka nyoka ke mwasi oyo mutu akobima kati na akonyata mutu na yo après combien de siècles après combien de temps nde yesu aye kobima donc avant nzambe akela mutu alobaki na tokela mutu na lolenge na biso après aye kokela mais bato mingi bazaka azosituka kaka na makambo alelo azosenga fufa kolia lobi azosenga bala lobi te il faut ko préparer makambo elongo na nzambe donc eloko ebombani nsima na 10 ans wana ezali que nzambe ndenge tobondelaki mpona ntina na tobondela 40 jours mpona 10 ans wana ekokisami sikawa toza kobondela lisusu eza lokola renouvellement ya contrat na nzambe tobondela lisusu mpona vie na biso 10 ans donc tozokende décennie par décennie voilà soki tocomprendre bien donc eza lokola église mera na 40 jours oyo tozo 40 jours et 40 nuits oyo tozosala eza mpe une façon pour nous de célébrer les 10 ans ya marche elongo na nzambe ouais eza kocélébre mpenza te 10 ans oyo 40 jours 40 nuits tozali kobondela ezali mpona koconsacre koconsacre décennie oyo eza liboso na biso koposséder yango koconsacre yango 10 ans koconsacre yango ezala ya nzambe na yo et puis après koconsacre yango koposséder yango po ete makambo tu nzambe aprévoir mpona ntina na yo na 10 ans oyo échappe yo te tala lokola ndeko na biso Daniel nzambe atindeli réponse il fallait azela 21 jours po réponse ya kokomela ye peut-être nzambe akotindela réponse ya makambo lukaka la frère Divenal na 10 ans maintenant siko lokola yo mi préparé te 10 ans wana eleki bakangi yango oyo azwa yango na 40 ans oyo azwa yango na 20 ans oyo mais siko tolingi ke oyo nyonso nzambe apréparé mpo na yo na ngai na 10 ans oyo na décennie oyo okoka koposséder yango soki nzambe alobaki na 2025 yo okokoma molai soki tokomi na 2025 okoma mpe molai soki nzambe alobaki keno na 2026 yo okokoma kingani 2026 wana okoma yango donc c'est ça tozo consacrer yango mpe toza koposséder yango nyonso nzambe aprévoir mpona ntina na biso tokoka kozwa yango mais au-delà de ça toza mpe na célébration parce que 10 ans oyo nzambe atamboli elongo na biso esengeli to célébrer yango parce que tomoni bacélibataire babali
o bazala kobota te baboti ba bazala na misala te bazui mera tozo fuluka to komi pe na ba mikili mususu na ba province mususu. Alors ezali fête ezali organisé wana siko ezali na mois de décembre après jeûne il y a 40 jours 40 nuits ndembala moko toye ko célébrer 10 ans 10 ans wana o to tamboli na nzambe tozo ko ya ko célébrer nzambe na ndenge nini nzambe atamboli na biso. Donc wana biloko mibale 40 jours pour consacrer décennies puis pour posséder yango. Maintenant après ko mabondeli nde to ko la célébration. OK. Merci beaucoup révérend. Papa na moni oza vraiment na posa to participer na programme oyo. Mais eloko ni okoyi ko rassurer libota na nzambe o bazolanda. Pesa ndeko musa azo douter abi bon. Ba pasteur balobara boya. Discours ye muta liboso ta ye nango. Et l'assurance n'y a pas de biso de non ceux qui se sacrifié, se privé na biloko mususu pendant 40 jours et 40 nuits. Nzamba kosa la bisoni. Est-ce que réellement nan a kosa la biso quelque chose pour to jena pe mingi? Oui. Nzamba kosalela parce que nzambe balukaka ye. Nzambe balukaka ye. Peut-être ndeko musu na na sala 40 te. Eza occasion. Peut-être yemoko akokokate. Mais ensemble na bato molende wana bato mususu baza ko tindika akoko kapé. Eza pe occasion. Pourquoi 40 jours? Pourquoi naza ko rassurer bino parce que nzamba a recommandé ki biso avant église banda to sala 40 jours. To sali 40 jours. Bandeko yo bakotaki na pesi témoignage. Na mukolo ya célébration bandeko bako témoigner makambo yo. Ba ba participer na prière wa. Nazebi ndeko moko sa mwana sa mobali sa musala azo waya mais a sengi 10 ans oyo nzamba apese mobali apesa ye musala apese bana nzamba apese nyonso ayebisi ngai ke nzamba bakisele na bonus ba misusu basengaki ba voyage lelo bazana mikili ya bapaya. Donc somona naza na assurance ya ke yo peso ko kochomi privé o sengi nzambe na kondima na motema mobimba oh nzambe wana kosalela yo et puis ko bosana te nzambe alobi ayokaka losambo nzambe ayokaka losambo. Alors tangu yo zo yosambe loza deja mwana na nzambe Yesu akufela ko ne kulusu Yesu biloko nyonso ezali na maboko na ye yo zo ko ya ko senga yango pa tata na yo ozo placer eza lokola ozo programmer mbula olobi na 2021 na lingina salabo 2022 ti na 2029 nzambe tata na yo akosala yango salabo. Donc nazalo ko senga na batu nyonso mutu moko ta tikala ozo landa biso na musika tout ça bon okokolo balisusu est-ce que to kosalela ngo na stade te mutu akolanda biso même na musika programme ezali akoya wa na église mera et l'adresse na biso ko pesa yango mutu akoya wa na église mera azu programme est déjà sur papier établi ba prière ba aire de prière ba requête ba nini tout ça nyonso eza na kati pona 40 jours 40 nuits okozo kaka programme boye ndenge naza na document boye ozu kaka programme oyo mbala moko ke na ndako na yo olobi bon nazolandela kaka oyo ndenge ezali ate oye pe na mera awa te ozolandela ngo kaka nzambe akoyoka yo parce que tokozalaka molimo moko molimo oyo nzambe atie kati na ngai tocompose programme oyo ozu yango kaka ta na ndako na yo ate ozokende voyage ozu kaka programme oyo ozorespecte ozosambela mosala na biso ezali donne-moi cette décennie ozo senga ke 10 ans oyo makambo na yo changer oyoka nzambe na sango bomona ye face à face osimba ye pas simba yo est-ce possible? Tout est possible à celui qui croit. Mais révérend na ba toyoki yo ozo pesa rara témoignage à batu mususu na 10 ans oyo otamboli na nzambe na église mera parce que yo moko personnellement na 10 ans oyo otamboli na nzambe peut-être na basala nzambe mususu pe bazolanda biso na 10 ans oyo musala nzambe otamboli na muto abenga yo o expérimenter ni na 40 ans osala le bandeli wana. Oui, na 40 ans nasalaki na bandeli 10 ans oyo nzambe atamboli na biso nazalaki boye te nzambe azwi ngai eloko pamba na bandaki église toza même na mbongo te ya kofutaka loyer chaque mois mpona kozwa mbongo problème estomac souci mpona kofuta kaka
5 mètres sur 10 wana tozala kosambelela mpona kozwa mbongo ya kofuta ezalaki problème. Mais lelo tozala 5 mètres sur 10 te. Omoni esika tozali toza na esika moko très vaste. Donc 10 ans oyo nzambe asali. Lelo nazoloba bato bazolanda na bareseaux sociaux, mais ntango tobandaki tozalaki koleka te malgré que réseaux sociaux ezalaki, mais tozalaki koleka te. C'est que moyen ezalaki te. Tozala même koleka pas même na télévision. Mais lelo yambi ngai awa na télévision toza koleka kaka na 10 ans oyo. Na 10 ans oyo nzambe pa fongoli ba porte na ke koteya na babisika ebele na mokili. Na ke na bamboka mususu oyo na lota jamais na vie na ngai ke na kokene na ke koteya. Na 10 ans oyo na ke ko apporter évangile na bazamba na babisika ndenge na bamboka mususu na batu mususu oyo baza kutu ekolo na ngai te. Na ke ko memela bango évangile. Batuka na tanga na classe mais na ke ko kome pa na bango. Osomona na ke ko tie pa ba maya. Kaka na 10 ans oyo. Donc nzamba sali ya minene, nzamba sali ya kokamo. Donc ngamungo naza témoignage, pe naza na témoignage. Voilà pourquoi nazoloba posa na ngezali ata Congo mobimba. Si pas Congo mobimba, monde entier bato bakota 40 jours. C'est possible, ezali souple, mutu tu akokota. Ndenge na lobi ezaka te mutu aya na mera programme ezali. Oyo ozi programme na yo pe okoko benga biso na numéro bakocha wana na se. Oko contacter numéro wana ya service na biso à presse bakoko lakisa yo ndenge nini okoki koya kokota en possession na document wana bakoko koya kozango sur place soit bakotindela yo bokoyokana kaka na bango po ete yo pe okota prière wana. Soki biso tomoni bolamu ya mabondelo na 40, soki Moïse nzambe asololaka na ye na 40, soki Yesu amona bolamu na 40, bongo yo mona te pona nini osalaka 40 boy okochango na motema mobimba na kondima obike oui tango naza kobima 10 ans oza koya liboso na lobi te inane po muto akokota prière pour après moi amoni le côté albi et moi yango ekoki te nga nazolobela 10 ans décennie. Donc faut muto azala na motema ya azala motema mulai ti 10 ans a tiré conclusion a ko bisanga pasteur mais tout ça là qui 10 ans mabondeli ya 40 jours 40 nuits 10 ans yango ngai ata eloko moko te donc na kokama. OK. Révérend Nakati a programme oyo. Comment on dit programme spécial des alliés neti prière pour le malade, prière pour les chômeurs parce que batupé peut-être bazana ba kawangu mais batumsusu ota 2030 kana musika ota la chômage nezalelo maladie nezalelo. Est-ce que programme spécial programme mot particulier pour na ezali? Oui, programme particulier ezali parce que ba prière intense, ba adoration intense, ba louange intense, pe liloba na nzambe koteya. Liloba na nzambe, donc c'est-à-dire que 40 jours 40 nuits oyokaka liloba na nzambe. Ozo prier ndenge nano priate, oza ko adorer ndenge nano adorate, oza ko louer ndenge nano louate. Ata ba simbio te nzambe yemo kwa simbio. Amen. Maladie kokimi. Et puis il faut que yeba na 40 jours to salaka liboso wana. Ndeko moko ako témoigner na célébration ayaka lo corona yeba condamné que genou oyo sali soki ndenge nini azotambola bien te kaka na 40 jours wana ndeko azala ko tambola te louange bandi maboko na mbunda tozalaka soki 12 soki 13 personnes louange ya modèle wana tosi tukaboy ndeko alatili puta na loketo atelemi tomona ngolokola ndotos atelemi ya mbala moko mabina mutu azala kotambola te abandi kosote mbala moko maladi pe sila lokolo na ye atikala kozonga so na hôpital te basimbaka ye te kaka ndenge azalaki wana ndeko 40 jours ozoyoka kaka nzambe ozoluwe kaka oza koadore kaka soki nzambe asimbi yo te seke yo nde diable ya mokili oyo yo nde diable ya mokili oyo nzambe kaka yesu oyo ndimeli na bomoi na yo ofandele 40 jours ate wana makambo mosusu maladie ekobima basimbi yo te chaîne ekokata na basimbi yo te et puis na 40 jours wana namona makambo kaka bandeko tozalaki na bango wana namona bademo mosusu kose manifeste ona natikala koexperimente te na vie kaka na louange na adoration bato basi bayoki liloba to bandi kotoka omoni wana bato baza concentré pas demo se manifeste yango moko nalembi botikanga na kende botika bonani akangaki yo bimaka kende basimbiete atmosphère kaka liloba na nzambe
na louange na adoration oyeke bible elobi ke nzambe azosiége na kati ya nini ya louange na adoration siko pendant 40 jours ozoluwe ye ozoadore ye bongo soki asiége te mpo na makambo na yo seke ozala kobelela nzambe soki ya modele nini fo koluka koyeba me nzambe alola tata na biso ose prive na makambo ebele 40 jours 40 nuit ata ozosalela yango na ndako na yo na ba aire ndenge eza na ba prière intense te lokuta soki vino échange te eza makambo mosusu seke ondibelaki nano te fo bongola motema. Avant pour na moni ntango na biso komokoma na mwa suka révérend makambo akoloba eza ebele makambo ozoloba eza vraiment motuya message nini okoki koadresse na peuple de Dieu avant tozwa sport na biso? Message na koadresse na peuple de Dieu bango bazokolanda biso tozobengisa bino mokili mobimba na jeune oyo ya 40 jours et 40 nuits. Thème nango ezali donne-moi cette décennie. Donne-moi cette décennie. Bino nyonso bozolanda biso partout. C'est facile okokota na jeune oyo. 40 jours 40 nuits. Ezobanda le 19 octobre. Tokosilisa le 27 novembre. Régime alimentaire est équilibré pour na tina na mutu nyonso. Ata yo belaka, ato melaka kisi okokota. Kotaka en contact na service wana de presse ba numéro ezali wana bako expliquer ndenge nini okozwa document ya prière. Eza na ba requête déjà composée. Ezali na ba temps de prière, ba temps fort de prière. O esengeli tokoka na kosambela. Esengeli mutu nyonso akota. Tala dans 10 ans okozala wapi. Dans 10 ans vino okozala wapi. Yozo mona ka bato musu bazoleka. Oumeli mingi l'église mais luka nzambe. Nzambe apesi occasion pour lukaye. Na chaîne ya 40 jours 40 nuits. Mutu nyonso akokokota. Ezaka bato église mère ate. Okokota yango même yo mutu ozolanda biso na poto okokota jeune wana. Eza pour na décennie. Il faut yebisa nzambe pour na ko consacrer 10 ans, ko consacrer décennie, ko consacrer kakate ko posséder yango. Po ete makambu nyonso nzambe a programme pour na tina na yo. Na 2021 ekokisama, na 2022 ekokisama. Ezala na main noire moko te stopper yango quelque part ndenge stoppaki makambu ya réponse ya ndeko na biso Daniel. Bato ebele mapamboli na bango eza en retard. En retard pourquoi? Parce que baza ko rêver. Il fallait bala il y a de cela 20 ans. Mais les lois sont célibataires. Or nzambe déjà pambola ye kala pona nini parce que eza na biloko mususu pozo yango faut gêner. Atako nzamba sa pesi yango. Eza na biloko mususu pozo yango faut prier pensa. Eza na biloko mususu faut adoration makasi. Eza na biloko mususu pozo yango faut louange makasi. Eza na biloko mususu pozo yango c'est comme ça nzamba azali ko travailler. Mais yo tikali kana modèle moko osambela kayali kukuma ozozela nzamba mais faut yeba ke mokili ya molimo ezaka nzambe ye moko te satana pe na armée na yo bon soki batie loboko bakangi biloko na yo nzamba satindaki lokola roi de Perse astopaki ange. Imaginez nanu ange na nzambe roi de Perse astopé ye ayaki pona kotikela ndeko na biso Daniel eyano mais roi de Perse astopé ye 21 jours. Or dès que Daniel abandaki prière nzamba liberaki déjà. Yo pe lokolo sambela libala nzamba liberango kala po nzamba aza tata na biso soki tosengi azopesa mais okomate pourquoi c'est que ça na ba makambo susu faut sala onanu yo salite yango nga nazali ko annoncer yo 40 jours 40 nuits ko rater te etali église te ozala mu Kristo kaka ondimela kaka Yesu okokota eza pona décennie tikete nzambe na nzela na molimo mosanto asimba motema na yo nga na robi muke mais molimo mosanto akokana ko sosolisa yo. Et merci beaucoup, révérend, pour un message pour lancer dans le peuple de Dieu. Au bandi était balandi biso et ton limi était en tout cas tant où tu l'église en pambate. Nasima ya émission où nous avons notre sport, les gens peuvent suivre et tu limite communiquer adresse il y a église Mera avenue Mangaï numéro 74 quartier Salongo artisanal na commune ya Kasavubu. Référence et la direction Chaba to rond-point qui pointa soro commis on a retourné à venir mangai ba expliquer yo tout est clair en tout cas au Romona et na sewana nos numéros sont là si vous voulez contacter l'église, vous voulez contacter l'homme de Dieu, vous voulez avoir plus de programmes vous pouvez contacter le numéro on soit vous pouvez se déplacer au yeba bureau na biso ils a ouvert et au Romona ko vous allez bien reçu nzambepe aropambola yo révérend na biso il le basu kezali
teliloba soki ezali kaka bato tu bazala connecte na programme oyo nzambe akosunga bango eza vision nkolo aye message ezali yango wana nzambe apambola bao nyonso balandi biso kimia na nkolo ezala na mabota na bino na kombo na Yesu Kristo. Nos cultes sont en ligne le mardi à partir de 17h, les jeudis à 17h et les dimanches nous sommes en ligne. Le premier culte commence à 8h et ça prend fin à 10h. Le deuxième culte, nous commençons de 10h30 à 12h30. Donc que Dieu vous bénisse. Amen. Amen. Cette décennie a commencé avec beaucoup de tumultes. La mort et la maladie a touché plusieurs personnes autour de nous. Mais malgré ces débuts difficiles, nous pouvons marcher avec Jésus et avoir un cheminement parfait. Ensemble, dédions cette nouvelle décennie à celui qui peut tout changer. Car dans toutes ces choses, nous sommes plus que vainqueurs par celui qui nous a aimés. Avec détermination et foi, venons au pied de Jésus et prions. Que les excites tombent!